bien-aimés dans le Seigneur, shalom, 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 peuple de Dieu. Bonjour, bonsoir. Selon RO, c'est l'icône coco tabino. balinga minga naza bien. Je pense que bino pekona boza bien. Tika te mawa nanzamba, ngolo nanzamba ezala likolo nabino. Bande, colo lenge kaka negeto lubaka ko la la ko la ezali kaka grace oyo nzambe azali kopesa ngai na bino bonte na ye azali korenouvele yango jour après jour mpo na biso bana na ye yango aa na bandeko esengeli tozalaka toujor reconaissat na nzambe wana bandeko boni oyo bazali kotika biso mipepe boni te ya mabe oyo ezali kotambola ezali kobeta me nzambe wana na bolingo na ye azali kotika ngai na yo ezali teke mpona ngai na yo nde motu totambolaka kitoko soki nzambe alingi biso mingi te bandeko ezali kaka eloko ya ngolu eza na bamisoy mutu baku, bakufi bandeko baleki ngai na yo na kobanga mpe nzambe me bazali te bandeko eza kaka ngolu yango wana biso nyonso oyo tozali na pema esengeli na biso tokumisa nzambe tuseki respire esengeli eloue leternele bandeko tokumisa nzambe na babien fe na ye oyo azali kotia na kati na biso moto esengeli osilaka korekoneitre babien fe ya nzambe mpo tango azali korekoneitre babien fe ya nzambe te mwye y okende na kokumisa ye ekozala te me bie nemidale sener biso wana toye lisusu bandeko naye lisusu na suje si moko oyo ezali koboulverse biso basali ya nzambe mingi vreima tozoloba te bana na nzambe paske biso nyonso tozali bana na nzambe kasi moto nyonsi te moto azali mosali ya nzambe bomoni différence me oyo nazali koloba yango ezali koboleverse eno vrime bana na nzambe me basali ya nzambe me bana na nzambe mpe ndambo bazozala bouleverse mei souvent basali ya nzambe yango wana bandeko lelo tokotala sije wana sije oyo nini oyo nazali kobetela bino bandeko tokende na dme ro soki tokei na dme ro na baoyo bazali na louis sego pase ngai nazali na loi sego tokende bandeko so toke na nga na dme ro soki tokei na dme ro tokotanga tokotanga kuna tokomona na chapite 4 na shapitr 4 tokoki kobanda na biso na nions tu te tokotanga kaka ndambundambundambundambundambu mpo ndambu, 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 ndambu. na to komprendre nini oyo bazali koloba na biso awa tokomona na 2r oyo na shapit 4 ezalaki lisolo ya mwasi moko azalaka mpe na probleme ya, ma, ya mabota ezalaka na mosali ya nzambe oyo babengi na nkombo ya élysee bandeko mwasi wana mosali ya nzambe wana soka komi pai na bango abandaki kofreneme mwasi wana aadai azalaki na kei moko ya malamu makasi pe mokolo mosusu ayaki koloba na mobali na ye mutu oyo oh, yo ozomona te kazali mosali ya nzambe esengeli totongela ye chambre oyo babengana bongo chambre o totongela ye chambre moko comsa ntango alekaka awa apemelaka nde wana totala bandeko grander ya mwasi wana atombolaki mosali ya nzambe alor mobali ne mpe aboyaki te atongaki mpe ndako wana elisée ntango akomi na mboka wana abandaki kolala na ndako wana basejur na ye tii lere akolekana na mboka wana alor na eloko wana oyo asalaki ebetaki motema na nzambe alor solutio epesamaki na mwasi wana soki totali tokomona ke mwasi wana akomaki na sente ayaki kokoma na sente eyaki kosala pe mwasi wana asilaki pe kobota bandekola ya mwasi wana abotaki pe elisee mpe mosala ya nzambe bavandaka pai moko te batambolaka parsi parla mpo na kosala mosala ya nzambe alor mosala ya nzambe si aleka na ye mwasi wana mpe mwana na ye abandaki kokola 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 lolenge kaka toyebeli mwana ndenge abotamaka na mwana ndenge azopusana biso nyonso tu toyebi eyaki kosala 1 jour bandeko papa ndenge akendaka na ye kaka na bilanga na ye eyaki kosala bandeko mwana abandaki kaka koloba motumtu ezosal pasi maladi ya gravit bandeko aka motu me eyaki kosala kaka na motu wana mwana asilaki kopedre vi mwanalor akufaka mwana lr ayei kokufa bandeko tozosalela bino basentese mpo soki tolobi totanga nyonso bandeko ekezwa biso ta makasi yango tozosala sentese bino boseisire yango ndenge nalobi na bino na dme roy roy ezalaka na premiere pe nalobi dme roy bokotala bino moko na shait 4 bokotala na hait 4 bobanda kotanga bobanda kokita mpo bokomprendre malamu bandeko ekosala bino malamu mingi bandeko na ngai toyebaka na kotanga biblia balobi lafoi vie de seco na tem me soki yo mutu ozali kotanga bible te ezali mabe makasi kotanga bible epesaka bainspiratio e non selema na koyoka nakoyoka bandeko mpo na ozwa conaissance ce bien bon mei nakotanga bandeko ekopesa yo lisusu ya inspiratio ekosalaka yo malamu mingi pe okokola na liloba makasi vɛrsɛ oyo oh mosusu okoka mona mbaa mosusu ke e bateyelaki ngai yango boye me nakotanga okomona ososoli mpe ete talá vɛrsɛ oyo avec lade de dieu ekelakisa yo lolenge nini vɛrsɛ oyo ezali okomona mbaa mosusu bateyelaki ngai yango mabe parske ntango ozotanga liloba de kokomprendre mabe bandeko na nga yo mpe okoteyilango kaka ndenge yo komprenaki sikoyo biso toyebaka te bapaster na biso okomona mpenza ke verse oyo adekone ma lokola ebimi kaa na monoka paster yoka kozolanda pe lolenge wana bozomona so ezali mabe makasi yango tomonaka baeglise mingi oyo etondani awa ezali koteya lolenge moko te parti na parti bandeko kote na ote na balolenge na bango bazali koteila mpo na nini mtre na bango atransmetaki bango lolenge wana yango wana ezali mabe makasi esengeli na biso toyebaka lolenge nini esengeli tosala bandeko nchambe, na ngai vraima koyeba nzambe ndenge nayali koloba na bino ezali malamu parske nakoyeba nzambe balobi bokoyeba verite mpe verite wana ekekangola bino nakoyeba liloba nakotidie liloba nakoyeba yango bandeko ekokangola yo ekofungola yo na makambo ebele yango na botangaka liloba bandeko eyaki kosala mwana wana mtukaka wana alelaki bandeko maladi ya grave te ndenge tozomona sikoyo kaa ndenge zosala komonamtaka apa akei mwana eyaki ake. kokufa bandeko kelin frd oyo mwasi wana asilaki kozala ko na yango alor mwasi wana azwaki lokola bazalaki nakambo maa baposibilite na bango bazalaki na bana na bango ya misala alor bazwaki azwaki mwana nde moko ya mosala basengaki mobali na ye place akendaki basengaki ye nani kelkeloko apesaki bango pe kamwa nama mpo na nini alobi na bango ngai nazokende pai ya mosali ya nzambe mwasi mobalie aawai mobl alobi tolalai nayo tolmui nayo ti ngai nayeo t nati bno molobaki na ngai teke lelo yo obongisaki mpo kende komona mosali ya nzambe ndenge nini program moko boye briske orkayebaki teke ezalaki ya koinda mwasi wana bokanisaki azalaki na pasi na motute etake mutu azalaki na yango me bandeko totala kondima ya mwasi wana esilaki kosirmote bamotage esirmotaki pasi wana alobaki na mobali wana a b alingaki koloba na mobali wana te te ngai nazokende komona msalanzambe mpo mwana boyeboye na mnii oyo mwana akufi bomoni alor toyebanaka pe na bakouple tozovanda toyebanaka bakapasité spirituele eloko oyo babengi ya nzambe ezalaka kaka te okotisa ye mpo aza mobali na ngai nakotisa ye mpo aza mwasi na ngai no esengeli toyebanaka bakapasité spirituele ce tres importa mebienemeda le sener mwasi wana ayebaki kapasite ya mobali na ye ayebaki niv ya kondima ya mobali ne mpo soki ayebisaki mobali na ye mobali ne alingaki kozonga na kopanike nyonso tu alinga kozala panike okomona lange alinga kozonga na ndako abengi bato ay bature bana babandi kolela okomona mwana alingaki kolamuka te alor mwasi wana abombelaki mobali na ye alobi na mobali na ye bandeko soki totangi tokomona mpenza ke mwasi anani mobali atunaki na verse 23 tokomona mpenza mobali alobi pourqui vatu ale aujourd'hui vers luis alobi ne mpenza cenest ni nouvelle line ni sabat l repon bwasiode v b na keso nyonso mobali atunie mpo na nini olingi kayakokende kuna me mwasi arepondre t va bien bomoni mwasi aamufle eloko moko abombi eloko moko b mebme ds le bon abombi yango alorsobale ayebaki lolenga mwasi na ye alor apesaki o mwasi na lingaki mwasi na ye bakangisaki yango bakendaki na rakonte ya mosali ya nzambe kasi bandeko na ngai nini oyo esilaki koleka na mosali ya nzambe nini oyo esilaki koleka bakomona badetai nyonso tititi tit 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 tit. biso tozali kosote yango biso toali kosote yango selema tozokende me na ndako ngai nakosiplie bino bosote yango te vreima eza malamu mingi paske ezali kokolisa kondima na biso bosote yango te me awa ngai nazali kosote yango tokomonake ler mwasi akomaki pai mosali ya nzambe alor mosali ya nzambe tokotala pe badetai te paseke mosali ya nzambe azalaki na geazi badetai wana mpe tosote yango mokolo kaka tokoteya mpo na kaka likambo oyo wana nde sik oyo tokotalisa bino na badetai nyonso me sik oyo bandeko na ngai tosote nanu awa tokomona bandeko na ngai Uh, mosala ya nzambe elise nini oyo asalaki alors bakendaki malgre geyase adevansaki bango bango lair bakomaki eloko nini oyo elekanaki wana yango wana eloko tolingi kolobela eloko oyo elekanaki wana bandeko na ngai yango wana tokolobela na pokwa ya lelo bomoni nabeteli bino kamwa istware mpo na boyeba nini oyo esengeli kosala nini oyo esengeli kosala lisolo nini oyo tolingi kobeta mpo na bokokokanisa ee hey, mama ane ye moko motu afonde yango po aloba kaka boye te po bomona ke ezali na kati ya liloba ya nzambe Bande konazotanga na, na 30e si koyo. 30 si Verset 30. Dans verset 3 biso. Lorsque Élisée arriva dans la maison, Élisée l'air er à komaki nandaku. Oyo moua siwana, wana, akendaki ko zwaye. Voici l'enfant était mort. A moni penza mouana si ko salanini, ni cucher sir soli alali bandeko na mbetu na ye lolenge kaka mama na ye atikelaki ye elisée ntra akoti eferma la porte mebinme akotaki mpe akangaki nini porte akangi porte r si e 2 bazalaki kaka bango mibale mebieneme akotisaki dyme te tme te bazalaki kaka ye na mwana memi mama ya mwana azalaki libanda mebieneme e lpri leternele asalaki nanu eloko moko te nini te merecours ya elize ezalaki nini pai nanu ya nzambe akimelaki nanu pai ya nzambe Mes bien aimé me dans le Seigneur, Ngaina yo, mwana yanzambe, Moussali Nzambe, tan ou si yelaka ou ki me la nani. Oki me la gana nani me bien aimés Na 34 me bien aimé, totala. Parole de connaissance me bien aimé. E yel Yeli Elise, parole de connaissance. esengeli na ye nzambe nanu liboso acie nzambe na ye liboso recour na ye ezali pai ya nzambe pe mpo na ye moti apesaka basolution me bieneme totala parole de sagese eyeli élisee nini oyo esengeli yasala mpona mwana se sala parole de sagese il monta me bien-amé à mateli moina parole de sagesse mes bien-amé et se coucha sur l'enfant et il mit sa bouche sur sa bouche ses yeux sur ses yeux semat sur semat sand sur luis donc ye nyonso mebieneme amipanzi bomoni motu asali écartema wana misu likolo ya misu na ye maboko likolo ya maboko na ye donc ye nyonso to atandami likolo ya mwana e la char de la mebieneme balobi na biso ntango asalaki bongo bandeko doka abandaki kotransmetre bomoi epai ya mwana alor amonaki mwana asilaki kosala nini aserechaffe mebieneme soki tokontinue yango kotanga tokiti tokiti bandeko tokomona mwana wana alamukaki mwana a aseternisaki dokikosukosu ohh seti fua mwana azongaki na bomoi akamataki mamamwana wana bandeko apesaki pai ya geazi alobi pesa ye na mama na ye bandeko mama akimaki mbangu na makolo ya mosali ya nzambe akimi mbangu na makolo ya mosali ya nzambe abandi kokumisa nzambe abandi kokumisa ye abandi kosanzola ye akamataki mpe mwana na ye na esengo nyonso mebieneme asepelaki abimi akei bandeko akei bezwe na ye esilaki kokokisama bandeko langai, na ngai mokolo mosusu na kotangela bino verse oyo nyonso tu elendisa foa na bino ekepesa biso likambo mosusu me lelo oyo tozali kotala kaka verse oyo mebieneme ndenge nauta ki koloba soki nabetelaki bino lisolo oyo ezali mpo bokomprendre nini oyo tolingi tolobela na pokwa ya lelo me eloko yo ezalaki kapitale mpo na mokolo ya lelo verse oyo nasili kotangela bino natangi vsɛ 32 natangi na 33 bandeko nayelisu kotangela bino na34 me nakosepela bino bokita ekozala malamu mingi bandeko élysée montan sur lenfant alali likoló ya enfan versɛ oyo bandeko na ngai yango ezali koboma ngai na bino surtout basali ya nzambe bandeko na ngai awa tomoni elisée lar akɔtaki na ndako wana bazalaki bango mibale mwasi na nani mwana na elize me lelo oyo lelo oyo bandeko na ngai misali ya nzambe ntango atikali kaka na mondimi na ye kaka bango mibale awaangu tu tozoloba mwana teme mondimi ntango tozoloba deja mondimi seke adulte deja tokomona babiloko oyo ya kosala kaka mashinine wana yango nde ya akosalela o oh, bandeko eloko ezolakisake tozozala basali ya nzambe te tozozala lor basali ya sata mpo na bamisala wana ya molili bongo ya mabe nzambe alingaka babiloko wana te epui soki tokoti atikalaki kaka ye na mwana bandeko awa na kotanga na ngai kombo te mebaoyo balandaka bf eyalaki moto na bf aa epesamaki na bafo kosakana te na eronews al epoke mosala ya nzambe moko abandaki kolala na bana bandeko kobima ntina bana ti bayaki kokanga ye bakatelaki ye 10a me lolenge kaka mbokango ndenge ekendelaka bandeko bato wana ya maseke bandeko ntango juje wana po aza ya maseke azosambisa ba ba ye bango moko bayebanaka basiniani na bango bayebanaka oyo toza meiso moko oyo asalaki yango mpo ezalaki mibeko ya meiso wana okomona aka baol bakomfle ti bakobimisa ye po baza bato akote moo bandeko nanga ndeko wana ti batikaye aza ngutu ndeko te bandeko na ngai aza kaka motu mpo nga ot abongo aza ndeko te po aza diable apersone batikaeme balobani kaka akoki koekxerse lisusu mosala wana te akoteya bato liloba ya kofungolisa eglize akoki lisusu kosalela yango te na mboka oyo azalaka me batikaki ye to tala niv bandeko ya mabeme batiki ye bozomona babiloko yango tina bana abandaki kosala mabe bandeko na ngai me awa tomoni elize lere akomaki akimelaki nanu pa ya nzambe ler akotaki na ndako wana bandeko akendaki kosimba nanu mwana te akimaki nanu pa nzambe ayoka nanu lolaka ya nzambe ayeba nanu nzambe alingi koloba na ye nini asala nini devan likambo wana ngai na bino tozosala yango deva likambo nakimela nanu pai ya nzambe deva situatio oyo bayeli ngai nakimela nanu pai ya nzambe me biso bana na nzambe tosalaka eloko wana te totala mwasi wana akei pa na ye soki mutu aye pai na yo sala boye ezongisa boye kende boye yo ozalaki na gauche alobi no kende na droite bandeko okosenga nanu volonté de die nzambe etalanga naa na gauche me ndeko wana alobi ekozalelanga biena kende na droite eseqe eza volonté na yo olobi nini senga consel na ye oyoka oyo nzambe akoloba na yo me yo kosenga consel de dieu te olandi kaka oyo alobi longwa na gauch kende na droite yo mpo olandi kaka olongwe ntango kokutana na baproblemi no nzambe mpona nini boye nzambe mpona nini boye kaka ngai ozobosanakele depa yo moko mutu ozalaki na berere na yo yangw ana okutani mpena babiloko wana me bieneme tokeba tobanga nzambe bandeko nyonso wana tozali kokɔtisaka kotisaka yango mpo na bana na nzambe bákamata 1mplus eh. me biso tozali komisu na biso ezali aparti ya 32 oyo tina 34 bandeko ezalaki bongo revelatio divine elize azwaki revelatio wana mata likolo ya mwana monoko no na likoloya monokoya mwana zolo no na likolo ya zolo ya mwana loboko na o likolo ya loboko ya mwana mpo na nini atransmetre moto wana na mwanabandeko batangi bie baparti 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 oyo elizee asilaki kosala bongo basali ya nzambe ya lelo <coughs> kuna balobi na biso elisa azwaki mashini na ye atiaki pai ya mashine ya mwana pour komanse elisa azalaki adulte wana azalaki mwana bandeko na ngai nzambe atambulaka na desordre te ye apenetre mwana ekotikala lisusu nzambe ekekoma te kasi bafungoli nzela ya mwana ah, bandeko na ngai bafungoli mpe nzela na ye ya nsima Yeah? poa azalaki na likolo boye ah bandeko na ngai totika babiloko oyo oh, totika kobebisa liloba ya nzambe oyo oh, nzambe alobaki elanga na ngai eza monene basali baza moke bakoya parmi bino bakosedwire bino na ndenge ya kosakana te yango tozomona basali ya nzambe yango tozobeta na sete yo mondimi oyo bazopesa yo verse oyo ke nzambe tala awa asalaki boye azongisaki boye abetaki boye yango wane ngai sikoyo mpo na namema delivrance na kati na yo na babiloko oyo ozali na yango nganayo fo tosangisa nzoto na nzoto mashini na mashinibandeko kasi yo mutu bazosalela babiloko wana mpo biloko wana mingi balingi kolekisa yango na bamama yo mama swadizoy ozomemaka bespri mabe na kati na yo bongo yo sikoy oswadiza mosal ya nzambe olingi kasi osangisa nzoto naye okozwa kasi bspri ana t aooaasipaiayoto obutu aloba bozosokolaka bamama bongo biso bapapa bokosokola bisote hmm? o aana asosangia sotonaigonatado tozwa ayetotalanxkambo oyo esalalai na lolenge nini likambo oyo mpe esalamelaki yo mondimi soki balingi bazwa yo na stratejie wana na verset oyo laisser faire te yeba deja ke mutu wana azali tenti mutu wana azali diaboliqe azali representa ya santa, le diable yango na verse bazali kokangelaka bana na nzambe bazali kosakanelaka bana na nzambe meme bafame marie bato wana bazali kwabize bango apartir ya baverse oyo tango kaka bazozwa verse oyo bato bazokoma neutralize bazoloba ezali biblike lokola naza kaya na posa ya guerizo na ndima yango kaka mpona nakamata gerizo bandeko na ngai obana nzambto banga nzambe nzambe alingi bapratiki ya boye te bandeko alingi yango te bofungola misu soko omoni deja motu azoloba no ba biloko wana oyo parole elobi tolongwa na milie na bango eglize ya bongo bandeko bima meme omoni ye na balabala kopesa ye mbote te lekana azali ya biso te tokoyeba bango na makambo na bango soko omoni motu azosala deja bapratiki ya bongo bandeko azali ya biso te azali ya monguna bandeko na ngai tokeba tokeba parole elobi sata sedegise anange de lumiere bandeko bazali koya nzoka bazali balu bazali koravir ba, nani bana na nzambe m biso tozali koyeba eloko lasuka, kangama, wana te ayebi ke mokolo asuka akokangama akokangama yango wana alingi t azala ye moko alingi azala lisusu na bato misusu elongo oyo bakolela naye elongo ayebaka naye deja aza na peu deta yango wana asalaka bongo yo keba omilengele komprendre babiloko oyo tozali koloba po 1n jour okwea na bapièje oyo ya bafo oyo bakoma kobenga bango bapaset vm bazali kolekisa bato t bazali kofaredstre bana na nzambe na ndenge ya kosakana te awa to moni mosali ya nzambe azwaki bongo revelatio d dieu bongo ye azwi revelatio de dieu ezali lolenge na ye oyo asalaka mpona aboaabizaka ah, na bato ah, ntango bat. azali ko abize na bino ndenge wana azotika semansi moko boye na bakati na bino oyo ekebanda koreklamaka bino tango nyonso ekebanda koreklamaka bino ntango nyonso tu mpo na nini monguna na ye oyo oh, ya yes, servaka satan de diable atindi ye na bapratiki wana siko mpo na bazwaka bino ebele bakomprena bana na nzambe bakimakima na babare na banini alor tokotela bango tosala sousforme tosali eglise po a parti ya wana bato balingi mingi kosambela tokozwaka bango avec fasilitale bazozwa liloba ya nzambe bazodetourne yango bazobalolaka yango na bapozitio moko boye mpona bino boleka na kokomprandre te bomona kaka keza liloba bandeko mutu nyonso oyo akomona ke sala boye zongisa boye nasokola yo po aparti ya kosokola wana bandeko ali mashini ne ebandi kotelema ti aparti ya kosokola wana abandi kotelemi sango yo mpo ozokoma feible mbala moko apres okosutuka alali na yo okoma oregrete ekomi trotard ituatio ndenge ezalaki ke ekoma lisusu pir mpo nini atikeli yo milimo na kati na yo okoma regret tango ekomi yo andetolamuka na pongi. pongi bandeko na ngai nzambe azali ltiystem eza teke soki mosala ya nzambe abikisaki mwana wana na lolenge wana eske bakomelaki biso partou abikisaki mpe kaka na lolenge wana no ncamba za multisystem bookene epai mosusu komona kaka ye kamatamungwa kamata mai bosala boye ezongisa boy donke ekoma sstem na ye zwa olive zwa boye dok ye, ye revelation ezalaka lisusu to ekoma system na ye atomatiqe ale batu pe bazolandaka ba kaka batu pe balandaatu pe balandaa kaka, ba kaka. Ba kaka sstem yango o oh, bandeko bandeko bakotindaka bino mbala boni te yo basali y yango me omonaka mpe changema te bokofungwama misu te bozokontinye kaka kolanda me bieneme sali eyaka kaka na nkombo mosusu te kaka na nkombo ya jésus-krist de nazaret oyo asilaki kokufela yo na ngomba ya gologota po yo lelo oyo osila kobikisama oyo asila kondima mikumba na yo sali ezali kaka na nkombo wana bandeko ezali na bapratiki wana te eza na bapratiki wana te bandeko sape y arive mpo nzambe azali multisystem tomona jesus ye moko abokaka soi na mabele epui azongelaki lisusu po vomontre lobiko pe alaka ndambo telai motu wana alobi nazomona bie te nazomona neti bansiete ezali kobuge boyeboye jesus abakisaki lisusu formile mutu wana abikaki me bandeko oyo tozomonana monde ya lelo oyo ezokoma nde bango moko bazosenga sorrvelatio des dieu te eloko te nini te mbala moko kaa bapratike wana yang wana kaka bazongelaka yangana aa bazosala yangwana kaka, bazo kaka bazongelaa yangana bazosala bandeo tozwa mayele ozwa mayele tozala na bnzambe nzambe akosunga biso makasi bandeko nzambe akosunga biso makasi ekozala malamu mingi mpona ngai na bino bandeko na ngai tolamuka na pongi yango ana verse oyo nalingaki nafungola bana na nzambe miso yo moto ozalaki ya nzambe oderayaki kaka omoni yo koma na yo kosalaka lolenge wana mpo sesatisfazaka nzoto na yo zonga na nzela nzambe wana azali bolingo akopardone yo tika bapratiki wana jésus-christ revier biento tika yango me yo motu oyo ozali ya mabe ozali kosalaka kaka bapratiki oyo yeba suka na yo ezali nzambe asala mokili na baprinsipe na ye oyo alonaka nguba okozwa kaka nguba ezateke mponasambelaka mingi eh? nzambe nguba mikolo y ezopesa te naana posa masango te okozwa kaka recompense no oyo ozolona yango ozwa yebake nsuka na yo ezali yo mwana na nzambe oyo ozali misu ezipama oyo ozali kolanda touv de doctrine kiyendikiyendi bofungola misu bolinga bapratiki oyo te sali eyaka kaka na jesus-khrist le nazarete biso lelo tokoma na nouvelle alliance hmm bandeko kaka na kombo na yesu kristo wana kolisa kondima na yo okobikisama batika komanyepilo bino bandeko kamata mungwa kamata boye zongisa boye sala boye beta boye no surtou bino bamama oyo bokoma faible bokoma na bino koservir bamashini ya bato wana soki batangeli bino kaka verse oyo bino bolembi mbala moko bolembi bolembi omoni yango eza bibliki tikana mipesa boza komikosa nzambe na biso aza nzambe ya desordre te sikoyo okomituna te yo moko ye mutu wana asangisaka nzoto ntango ayepaino alobi eloko wana seka eza pratike na ye asalaka yango na bato nyosu nzambe aza nzambe ya desordre te yo oza mwasi na ye te bokosangisa nzoto lolenge nini bandeko hmm, tolamuka ko bandeko tolamuka bana na nzambe batika komanipile bino na basorti ya boye bato wana baza ya diable bazali ya biso te eza bapratike oyo diable azali kotindaka bango beemedale sener lolenge kaya tolobaka deke jesus-khrist azongi te tokokutana na bino lisusu na nimero mosusu tika te nzambe wana aleka na komona bino